biso tokolonga tokotika na bombo ipona mboko yo Congo ti tolo ndela lo bana komi osukisa mikolo mission na kolakela batu mabe botika te batu tout basali ba détournement na ngambo la muka na ngambo FCC na ngambo cash molimo ya drogue la na bana bango mibale bango mibale bazotanga te mapoti bango azaki na bombo ata mboko ndeto lobage niveau exacté na bunda tanu ya bana bango bana ata niveau papa ngai nazaki responsable ya matanga ngai Mitterrand la famille babika ko lia na bamboko bwana biso za bongo yo tsoke na kuno lia bamboko na au komisa te ata balobi soki ezaki bongo ngai na kozala contre liwa ya noko na ngai te. Bonjour, très honoré de vous savoir si nombreux en train de suivre cette émission Dénonçons, une émission qui est présentée par moi, Kolo Congo, Trésor King, Bukele Bomengo, Mokonzi, Nazali Kolo Congo. Cette émission est périodiquement. Pour Moussa Nango, ça a dénoncé. Tout fan n'a pas dénoncé, Makambo est la République démocratique du Congo. À certains 16, c'était le 16, il y a mois, il y a octobre, c'était le 16 octobre 2021, peuple congolais, Abimaka, à Marchaka, na Ngabati, na première rue, na président élu Martin Fayoulou, na premier Mouzitou. Son Excellence, le premier Mouzitou. Mais na Katiwana, ezalaka na bataille entre peuple au marché, le peuple au télémaki, pour le peuple balingaka, tout le peuple, pour le peuple au marché, le peuple au télémaki, ezaki bandeko ya UDPS, affrontement ezaki na retour lango, un homme avait perdu sa vie, avait passé l'arme à gauche. Et bon, on parlait de Davin Kalala. Akufaki obino tout natawa bozaki motivé bozo kota na YouTube boluka e ba lobini ni pona Davin Kalala matanga Davin Kalala balaki la mama be bato ba salanine. Et après qu'est-ce que nous dirons de Davin Kalala? Batele telle photo munene na kata siège à SID Davin Kalala martyr de 19 octobre. Batele telle cimetière na Kitambo Davin Kalala a dit mais de balobaka batanga esila ke pa ba paya po bango ba panzanaka mais pas ba kolo nango pasi etikalaka leo to yambi moko ya kolo matanga abisa biso pasi nini etikali et nini ba olinga ba dénoncer nini eleki to landa ye soki Regina ngezali po fongolela na ko tsanvite na. Pour comprendre, il s'agit bien de Mitterrand. Pour Mitterrand, Moutou, à Landela, vraiment, Makambuya, Nokonae, Davin Kalala, Oyo, Azaki Loko, la Moutou, à l'école, une mission, et belé pour dénoncer, Makambuya, l'école, Matanga, Davin Kalala. Le nom Mitterrand, ben, arbitré sur King Congo, Congo. Il faut Naya Koloba. Mbote Mitterrand. Mais, jour après jour, jour pour jour, Davin Kalala a comme histoire ezaka azalaki ayaki beaucoup mieux supportant ndeni parce que tozo kende déjà surtout novembre décembre janvier février mars avril mai juin mai autoza mai 17 mois passé oyo bomona Davin Kalala te bon supporter réalité en ndeni. Bon, merci mingi pour la parole na ndenge to ya minga na plateau na yo. Na banzete na yo kozonga isusu pona ko dénoncer na onyoso ya koleka na kati ya famille oya Davin Kalala na banzi ekoleka na famille bino la famille boko wele to ko wele te na façon nini donc na nyonso o elekaki na matanga ya noko ba nyonso ba yebaki
mais lelo ya ko ça la passe. Pourquoi? Parce que so na ye liboso ya etando boye eza pamba te. Eza pamba te. Ya ko ça la passe. Na éviter na partie tout comme na mboka na biso na éviter to ko ça lo lengeni. Mais biso na parti dans le na parti. Donc parti ya SID. Ah, na parti SID. Ah, oui, parti ya SID. Pas partie du corps pesali du corps humain. OK. Donc parti politique, parti politique. Parti politique il y a SID, il y a Martin Fayulu Madidi. Oyo noko na ngai akufelaki. Azaki membre. Azaki membre. Lelo ba ko benga résistant. Azaka sona comme na siège ya SID ma miso etanga na onyos ba tia donc ba tia tant que le quoi de statut moko boye na éviter symboliser kani na mona tina na ngote na mona comme si na kende ba effacer potina na donc non ça rappelle muto akufi na marche le 16 octobre pour ba se rappelaka que ya yi ko se rappeler wana za pona bango mais tant que mutu andimi ko s'engager donc s'adhérer na kati ya parti c'est que donc azana volonté wana ya ko sa nyoso ya kwasime mais ce ko nyoso wana na linga lo babwe nyoso wana pourquoi parce que ndenge ye moko banda ko lobela to ko banda suba makambo na te ba imboka da ba yebi to na leka awa na leka ba place ebele na loba yango déjà na pesa détail tout ndenge a lobaka nyoso mais lelo yo n'est parti tout comme na yemoko le président Martin Fayulu Madidi andimaka charge ya mwasi na ena bana mibale o ya tiki lelo yo donc déjà après to comme etika déjà 5 mois pour to entamer une année à ta réaction mon côté s'il vous plaît bakosa makambo te atoza omoni bino boyo loba au trésor king obimisi na TV pour nini boso biso to musa na biso TV bonga to bimise wa fina ndako ato bimise na TV to loba vérité pour musa na biso nde yango yo télévision to kende parce que président Martin Fayulu bino mo bokutana kinaye to ba yebisa ki bino que président Martin Fayulu alakaki akozwa charge aba bon liboso babanda koloba abano ote président lobby na la bandolo ba président lobby pour ba bokili a lobby CG to kokena siège to kena siège CG président lobby oui CG de vos kitoko aba non président a lobby boye bo patienter azo charge ya moi sina bana en même temps azo lukena quelque chose pour aider à vivre na bana pour les permettre de vivre bien na bana mais en même temps bakoluke les places avant dana bana pour ne se déranger te bon ouais ça va to moni maloba ko umela biso moko ngamoko personnellement na saki be fort ya ko yeba bisika Martin Fayulu afanda pour na yeba quitter yebi fadente oui na yeba quitter na saki be recherche ti na ke mona na fadel na zui papa le ki avec ala Tokena yeti na fade na mwasi bokutana na président Tokei premier jour na tiki demande d'audience obozonga ba ko benga bino oui ba benga ki pe Tokei tokutana na président le même maloba o CG ayebisa ki biso ye moko président abimisi yango na monoko na ye bino moko do président sa tele émission loba ntango na loba ki mwana opata ki yo mona yelo ngam moko na so na ye boyeza esala nga passe ya te ke oboyela ngam moko na ye eza ngai Mitterrand président ayebisa ki alobi boye pona yo mwasi ya Davin comme si ye moko muwe abanda kotika maloba pe président yo kaka ngo pe aye koloba nini en même temps mwasi atuna ka mwasi mutuna na minute olingi na sela yo nini mwasi pe take atanga pe alobi ke non président nyonso ezepa na yo président alobi bon ça va na comprendre et mais na ko lukelo quelque chose on se débrouiller
wana mutuna tunaki mwasi ya David. Mwasi ya David répondait nyonso eze kaka epana. To suka ki mudelo. To suka ki bongo. Akati makambo bon ça va papa on a bino to kota la ciment maintenant s'occuper na mwasi na bana ya muwe. Suka ki bongo a libérer biso transport to bimi. To ko zonga na biso. Ti lelo yo alobi avant to bima alobi bon ça va yo Mitterrand moi ça dit grand pas non transport to tanga montate mais c'est que ça qui pas un super moyen ko débrouiller moi la bilo ko transport so transport après ce bilo mbongo moi ça ko débrouiller bilo bobité au non transport to za sikoyo papa soki ezaki bongo ngana ko ya leka te na etando boye transport après ça qui ezaki moi quelque chose au moins ça ko débrouiller pe dans le besoin qui va payer $20 aux amis ça ezani ezaki $20 oui ezani on dirait Fadel les ama casse na $20 moi c'est amulopo pe na tuna ki abi azaki ka $20 mais na mulopo kune bi $1200 ko ba pesa $200 wana ezana mona de voyete ko boyina weza mais ozolo ba vérité alo ba vérité na ndenge ezolekela première fois ba ndundo alo ba esa nga pasi so na yo lega na etando boye ya ko sala nga pasi ote tika numéro ba ko to benga yo après 2 semaines a yebisa aloba boye wana ye moko président bi non tika numéro na yo zo numéro ya cabinet na ngai obenga après 2 semaines ndena koyeba koyamba mwasi ya David na résoudre des problèmes na après 2 semaines wana tozaki na mois ya novembre to ke décembre wana to uti ko kunda David et monsieur après 2 semaines na yo ko benga cabinet na ye cabinet o non zela na rappeler président a rappeler na éviter ceux qui a rappelé la cahier na éviter jusque là til lelo yo nde toi ko loba boye til lelo et comme aka zela na rappeler président na baya bana David ba fêta ki bona nende nini parce que papa banga kufi en octobre novembre décembre ouais zaka biso to bien na Congo zaka mingi na Congo te disons monde entier le 25 décembre ba tango vraiment fête dédiée na famille au bana bazaka na baboti na bango papa lukeli moi banelamba papa lukeli bana moi boye bana ba fêta ki nini est-ce que parti et son gens qui na bana ngo to batuka ya mitema mawa bakanisela kibino to ndeni bon on a place wana parti na habité baza na souci wana te ya parti SID donc parti SID ya Martin Fayulu baza na souci ya mwasi ya David te na bana na ye pourquoi parce que depuis tokunda noko do tilelo yo nde na ko yebisa yo na ko loba to na ko loba oyo ata mutu te keno te abenga ngai me ba numéro na ngai eza kuna ezali ata ndeza allo boni mwasi ata téléphone te mwasi ata na téléphone te baloba keno poto zo mwasi ya David to ko benga nde mobele yo ndeza allo boni mwasi boni bana bien ba fête débisio moment ya fête na sala boy moment ya fête petit lelo yo nazo sala boy no moi ba diaspora ba soutenaka bino bandeko ya mitema mawa ba soutenaka bino panda ba matanga à part to longola no président Faye na matanga moi ba to mitema mawa moi ba 100 ba 200 ba 500 yaka nango non ba non c'est bana ko kinde te ba to mitema mawa ba biso bo salaki ba tu ya mitema mawa na ndenge to saki be mission les sel mutu moko ayako tinda $100 ezaki ya nini tango équipe utaki intérieur mwasi oui mwasi na bana ndenge bayaki na mama leki na yaya ya David oya mwasi wayaka oui ndenge bayaka parti SID yebaki mais kozonga na bango pe bandimaki mais pour la bazongisa bango na bilamba ya muwe ezonga na niveau intérieur ba komi place on a calé problème na président que non te to résoudre en Martin Fayulu non to résoudre en na ke na CG de cause kitoko non to résoudre en mais ta que moi maman atiki babilanga na ye atiki ba makamu na ye amoni non na ko umela boyete
take bato ya motema mawa bamonaki non tokotika likambo oyo te batieli mama mbongo ya transport na bilamba ya mowei ndenge ezalaki mpo efutaka mpe po aza deja efutaka mpe nasalaki bademarshe wana nyonso nayebaki ndenge nini ya kozongisa mama kaka na $100. Merci beaucoup. Donc ça veut dire moto a perdre mwana na ye ya mokolo azalaki mwa liboso epa mama na oyo ayaki wana azalaki donc grande sœur mama oyo aboti ngai. Donc mama oyo aboti ngai mama David déjà akufa dans son âme mokoko na biso déjà akufa azalaki non azalaki le seul unique mwana mobale na kati ya basi do yenda alandaki mama aboti ngai na nsima. D'accord. Le seul nom qu'on a dit na ye kaka ye wana. D'accord. Donc on comprend que ça la ma bête na bisibino ozwa ki likambo Davin. Ba misu ba jou vraiment on dirait que to yebaka Davin on a bon moya lo na so la te papa ki na so mona Davin ernyoso na katela ku mama na téléphone na tunye o yebaki e wapi. Na katela ki même téléphone. Misusu babi maka bila bafanda na bandaku est-ce que boko ko affronter bato yu de peste Davin abimaki bila boko le 10e mérité Davin aleke 10e on no so tout boye be sabiso Davin ya liboso ya sainini aki tala bala ni batikali kandeko toza mitema bien ndeko mobala lobi azwaka $100 na bande kwa poto s'il vous plaît au sanité te bande kwa poto bozo la biso charge bala devant muta malambo muta ko sunga ba ofele ako bongi se pa ya nzambe boye ndenge nini eko sunga bande ko musuba cha mutu na baona bitumba poso ko mekika bitumba ko seti mangatika bana dafatika bana na akipa bana à part Davin garçon akufa ki na chambre ti lelo o ebembe bakunda te 3 mois c'est ti lelo makufi na place de résistance à quartier 3 bino ba combattant bozaka makasa ota na ba journaliste batu oyo azonyokwama azokufa ba mama ba otika na ba choc wabo tala bango te na zimi résistement le ba biso yo sonde to fana na esi de cop na biso Martin Fayulu bota mitema malamu bosunga liboto bano mwana liboso sa âge moi liboso déjà ok déjà 8 ans atanga nini mwana 8 ans atanga te ya mibale atanga nini bango bale baotanga te bango mibale bazotanga te papa na bango azalaki na bomoi ata mboko nde tolobage niveau eza te nga bunda ta lukia bana na bango bana ata niveau mais eza eloko moko mutu to akutana na président Martin Fayulu bayebi kazalaka na agenda likambo ki abimiselo agenda bandi kokoma jour yango komete ntango okendaki bomona ete ke président azwaki karna bandi kokoma po meilleur rappel ya président ezalaka soki okoma ti ndenge tovandaki azwaka papier azwi numéro na ngai esili donc c'est que bato rappele nde baorapele te parce que aza mpe mutu aza baprogramme ebele koto atala basu video baopanzaki o alobi bolole koto atala makambo ya este mboka Congo koto atala bitumba koto atala makambo ya seni na place wana na kato maloba te na place wana na lobi boye nasengi epa na ye moko soki ke bakomisaka maloba te ou soit ye asalaka nyonso po ete famille ezala bien soit mwasi ya Davin bana na ye bazala bien ekomaka te papa ngai nazalaki responsable ya matanga ngai Mitterrand na famille babikaki oliaka bambongo mpona biso ezalaka bongo yo sokenda kuna olia bambongo awa okomisaka te ata balobi soki ezalaki bongo ngai nakozala contre liwa ya noko na ngai te nakoya kobima awa pamba te so na yo kobima awa eya kosala nga pasi na nyonso o parti ndimaki parti SID tout comme Martin Fayulu ndimaki charge ya mwasi na bana mais lelo yo charge wana yo kozongela ngai nakotia bango wapi
neti dimanche nazaka eloko te papa neti dimanche euti koleka point de mardi point de presse dimanche mwasi ya kote nakendaka kotia ye famille ka restreint ya banoko wana ka mosusu nake kotia ye kuna nakenda kotia ye kuna nake kotia ye kote nake kotia ye donc mawa plein dimanche aye oh non nga so boye nakesala na ngai ata donc akesala naki ndumba ndenge azoloba atikela nga bana namonaki autrement te donc esalaki nga pasi yango nasalaki descente na point de presse mais nakomi na point de presse yango ondire bazwi ngo ondire Fumi Kabecho Kara président si président aloba liboso yo wana CG de Vos Kitoko ayebaki ke nonga na zawa pe abengisa yanga nakena biro non lobby kaka doso nakeye oyo kaka lobby c'est jouer était secrétaire général c'est jouer le soir sur le ballon bon ngai na yepe na to solate akuta ba na CG de Vos nana ina to solate est-ce que bande ko sunga te soka tabino bozane lokote obelela ta batu balingaka président élu Martin Fayulu batu balingaka combat ya président élu Martin Fayulu otata ne fisque $10 parce que moi si wana azofanda epa ya mutu webi vie ofande pas mutu soko zane lokote na Kinshasa o nano ntima charge et surtout biso ba auto nzima ba combat ya politique ezaka mutu akufi na buzoba na ye président pesa bino numéro nete président pesa biso numéro na été apesa biso numéro apesa biso numéro ya cabinet na ye ya vieux mwalimu oui ya papa Jean-Claude mais ce que papa Jean-Claude yezani ni ngana mona mabele yezani ye okobenga na comprendre te ceux qui a bomba ka président amona net azaka ka ye pa mato comment et le quoi comment ya ko sala ya ko sala nga passe et sala nga passe président ye moko apesi ordre mais ngana ko benga boye na crédit na nga moko ya tinela nga crédit na crédit na nga moko na sacrifier la bengi wako kata nga appel est-ce ça normal oyo kite nini mutu aso bengela yo oyami do atabundeza famille d'avait donc attendez déjà comprenez numéro nanga na ebité na minute atenga na liste noire na ko benga boyo oyoka votre correspondant est occupé c'est que ligno le bani occupé que à chaque temps donc à chaque fois occupé on a compris et bon occupé on a ça makambo ebele mutu musu neti ba téléphone ça makambo ebele ako liste nga ya tinga la liste noire comment répondre nga bongo et comment il répondre nga bongo mais déjà comprenez que numéro o eza famille d'avin ce qu'on a mon ni dérangement c'est nga na suite décision boye papa na lobi boye na ke zo moi si na koyana awa na legisi na peut-être ba misu ba bitunaka oh non moi si ngo to mona kaete bana to mona ngana ya na vaden to jouer penada na pena il faut la getike faire bonne partie bon ça partie ça na président partie ça et ça Martin Fayulu m'a dit dirigé par CG de Vos Kitoko wana nga kuna telinga te nga dozo tel nani po yemoko mwe abana kotanga kombo ya CGT abana kotanga Martin Fayulu madidi moi ce que tu na ketike kuna ponga amona esuki dora esuki singa mutema na mona ote sadere na parti na jui carte ba obligé nga non soit carte ba obligé ko ba salisa moi si faut soit carte oh non soit carte yango ça bato na jui carte David pas avoir la carte carte auto eba ke no te noko David akufi à partir de carte ko Mamboma carte ko Mamboma Mingu Mitera oui à partir de carte ko donc au sombi déjà na sombi quoi va considérer que aux abato bato ya SID yango mais talasko tala makambo ngo siko ya ko lega na carte ya SID n'habiter ceux qui président Martin Fayulu a informé soit ayeba pe makambo soit ya tuna ka famille d'avin mais ota na émission soit na ba discours na ye bato ba bomeli comme ya d'avin kalala ataka na ba discours ataka biso tango to koyoka bongo ya ko sa biso passe mais nini papa oyo nini na ebite est-ce que ben formal basango na biso ko makato te ya on a moni na donc et pas CG na moi neti parole ba maloba na ngai ya ko komati
donc tout comme malobana biso famille otika mwasi jour kwa basente bakendotika mwasi aza azemi okesende kosente wana eza nde parti nde sente ye parti sente parti esente bango basupporte pasi wana basupporte pasi basupporte yango ndenge bango bandimaki ndenge bango bandimaki mpona minute oyo nga naza lokwa wana ezalaki nokola nga oyo bamama bazalaki na ye kaka ye wana seke naza mutu mosusu te mwasi mpe atalela akoki kote mosusu te ayebi ke mitterrand ka moto aza wana akena mpe mosusu te naza na ndako te oyo kaka nakobomba bango nafanda na nsima ya mutu mpo pourkui parce que etala nano nasenga bango aussi comme ça nakoluka ya te nakozala ensemble soti na bino nazala keno te ata mwa moke emonanaka na ede bana wana nalesaka bana wana jusque là zela patient jusqu'à quand bana bakobela kosila makila mabe kosila mai mabe donc kobela à chaque fois bakobenga mitira allo oza wapi yaka noki ok boye mbongo eza te d'intervention to babengaka ko po bayebisa nini oza wapi yaka po bayebisa yo nini wana eza parti te moto ebengaka ngai naloba bien famille mwasi ya davin mpo na bana raso oyo obengi nde batali numéro occupé nje basolola daa na moto wana alobaka na réseau occupé papa yango omoni na jus décision na bi nazwa mwasi wana na bana nakoya nena awa bamonena apres nalegisi ye nakei kotika ye naketika na siège te mpo na siège kuna balobaka basewa te boye na boye non kuna babeta bato ta mosusu mpe akemona lisusu foto mobali ne kuna akemona statu wana batie na mi wana ekoma lisusu mabe makasi vomena lekisi vert nake otike kuna nayoka mutu te nakoyoka te wana mpenza nakoyoka te natiki ye na lumu nakei non si c'est comme ça wana ne malamu oui c'est ça problème eza nini kotrouve solution na makambo oyo na oyo nyonso bango bandimaki bango balobaki siko mpona yo ntango boufanda na famille bomoni ke ndeko akufi parce que alobaki tokoincarne combat oyo bandeko babengaka bakomba ya bavaleur ya président Martin Fayulu azwaki incarne combat na bavaleur tie memie na liwa ata kutu anoirite bamindele batali babi te tokanonise tokomisa ye mosantu noirite ata ku bankanza bakomise saint bankanza bato bakufa na église bo bato bakufi na parti oyo objectif nango eza conquérir le pouvoir l'église ezala ku conquérir le pouvoir te conquérir le royaume des cieux bokomisi ndeko na biso martyr mais martyr oyo ye moko akufi martyr famille mpe na minute ezokufa mpe martyr atala martyr mpe ozanga nyonso ndeko ntango bofanda bomoni ke David akufi mpona bakomba bavaleur bazonzima ye te lelo soki marche yo mpo ozwi carte ya parti olinga kozwa ata amour wana ya kobima koke obunda liboso mpona komba bavaleur papa nabima ndenge nini nakobima te ata ndeni po parce que ntango nakomona boye aseke nyonso banosalamaka boye nakobima te po boye rien boye déjà babiloko ya boye elakisa déjà basini moko ya bien te mutu atiki mwasi ne na bana akufi mpona mboka mpe tout comme na parti SID ya Martin Fayulu mpe azalaki na carte asadere na kati ya parti donc nyonso ya mipesi na kati ya parti ya SID pour $20 à transport. Numéro de téléphone, ça fait mal, numéro de téléphone, on doit le baliser. Bon, la ligne na loba boy. Na moni pour la bino ba diaspora, wa ko la ngai. Ta famille a d'avant moi ça d'avant nda kwa fa. Oyo, nga mitterrand na yo so malisus. Na yo ko loba boy. Lelo yo parti. Et je charge ya moi si ya d'avant na bana batikeli ngai. Nana trop jeune. Talaka mboka oyo Congo misala ezate
misala ezati au place ya kovanda bien moi c'est à combien tantôt aye après 2 semaines aye oh non ngana na mona na suki natika bana oyo soit nazonga na nga o boye na boye ngai na mona nazongi se mboka to ndengeni okozongi se pe ndengeni take parti boye ki azonga lisusu te yaya na ye ya mwasi nde azonga akende amema bilamba na ye parti lobaki mwasi azonga lisusu mboka te avanda parti eside bato lobaka te yo domona eside parti eside parti lobaki précisément na parti eside nani ayebisaki bino CG donc toutes les paroles autres sont là qui na CG de Vox Kitoko maloba wana seke utaki wapi et pas président oui ameka kozonga te mwasi wana tozozwa charge na ye mais siko charge yango banda baloba bandeko banda baloba wana babanda koloba ngo tolinga tokekunda muwe mais siko ntango tokuni ye ya lokola donki mungwa ekela ngo na nzungu esili tolie biloko kombo etikala kaka kombo ka dave kalala martyr de la démocratie évite martyr yango batia ya nini dona ya nini na évite mwasi wana na bana na kotia bango wapi bino ba diaspora bolobela na parti SID na évite est-ce que Martin Fayulu azake informé na makambo nyonso ou comment na ebinante ça va tout ça descente to kotala avoya na bango ko tika bana moi je préfère que to luka bandeko président Martin Fayulu azape na makambo belé biloba oyo boko tutisa motema ezape ba jeune otobenga to bunda soki ba ko mona makambo ba ko bunda lisute utolo wanga na otala Sylvester na presse na capricieuse la grande valeur nadabwe divina na ngai capricieuse la grande valeur natala lisu mususu oya nakende ya Davin Kutu ebongo bana nga na otsa bango wapi tobundaka mpona mboko échanger et le changement est Félix Antoine Tshisekedi d'abord le changement et Martin Fayulu m'a dit soki lobi bana Rossi Mukendi bazo ba on a charge. Aujourd'hui nous voulons voir les changements ezaka muta kufeli mboka kwa lelo ku batu bakufie belete saka ide pesa batu ndo kufa lelo to tanga la misa obadi moyindo Deo Paluku plutôt na ngambo esi déjà Deo Paluku na daveka la lande ko na biso ku faire na tsangu oti lelo bemeza na mort famille lobby ti lelo parti ata mutu moko ta ki otala bango e bembe na mort liki muloko bozaki bolekisa liki na biso liki aloba yo toyebisa ba journaliste tout botika bana bato ba résistant na bafanda kimia to bokenda kolobisa bana na ba mamari baba yoka elenga koloba ta bakenda makala na bilo ba journaliste botika bango liki muloko lelo mwasi tala se mimunene okei na mwasi ya liki muloko na fadel botika la loba ba ferto mikolo na obe munona nga de tokoki ça nous avons un tobo qui faut le moyen boucher quand la valeur et bon même moi ça dit que mon lope trésor lola il y a une nouvelle il y a azaki ya nouvelle là comment il décidé il y a nini goberneur Nulis aussi moi ça dit que mon lope au même na fa des poids pas payer $20 à transport au bengi Liki Mouloko, et puis c'est moi sinon qu'on doit allier $200 la partie. Liki Mouloko, comme moi, c'est mal à l'aise. Aujourd'hui, il y a un bon parti, moi, on a pas qui m'a zéminé. D'accord, on a souffert. Liki Mouloko, quoi qu'à nous en habitons au thème, nous sommes totés. La vie, c'est conseiller de la presse à Bengayo. Moi, sinon, je souffrir la petite fille. Ce qui va doit partir, Bengayo, Malobakeno, on peut s'en bon, pas moi, sinon, on pose ça. Oyo kanisake mbongo mwasa na ozo mbongo epana ngai oyo okata te otika ngai na souffrir mwasi na zane ta ya semi ya 9 mois comme siko 9 mois so cela que obota siko akoya kotalo na makala ngeni akoko supporter pas wana ndenge nini ta femme ozo eloko ke nous dénonçons ya munoko etoboki
bato oyo baza tout autour ya président Martin Fayulu naloba nyonso boyedaka ete komba bavaleur yango boincarne famille ya Dave yango bana Dave ye kutu aolandela mpo aza noko ne mpo biso na bandundu baloba so noko akufi mwana kasi nde akomi papa yango alandela baza elo te aza na elo te donc lelo ye akomi lokwa papa lokwa noko na abotame mwa mobali ye moko akomi papa direct ya bana wana soki oloba bo eza na pasi parce que bana na ye bomengo mpo baloba noko so atikelo bana atikelo bomengo bomengo wana po ekoba bomengo fo batanga classe il faut bakola malamu mais mwana oyo akoli na te soki noko atikelo problème po fo tangele se classe soki atangi classe te ye moto akango ndoki lobi siko bakanga ye ndoki lobi mpo andimaki koservir drapeau eside entourage ya président élu Martin Fayulu ulie niko mayengelo ozala na nini mpona oyo ofingaka batu badolphe muzitu olie presse penge ozalaka mpo okosengaka muzitu mbongo okritike muziku tuna butu na ntongo ke osenge mbongo olie mama Chantal ozala wana mpona oza détournement mbongo bajournaliste toutefois ozodenonce badétournement oyo ezosalama na baniveau ya institution mais yo moko détourné femme détournée on habite ça dit baloba de ezaka na féminin détourné détourneuse le mot détourneuse au lien bon ba journaliste so ba bipé ça ba journaliste banda ko lien bon côté mais bon ya na TV nous incarnons les combats des valeurs. Nous ne voulons pas les détournements. Désolé, les journalistes, $50 détournés, mais continue. Et moi, je vais combat ma valeur. J'attaque ma anti-valeur. Pour lobby, je vais faire ma koufi les années 5. Sinon, panti likolo biso musana biso TV. Oka sato soto zimba na daveka lala to ko lekisa ba na radio. To lekisa bango na TV. Pour arrêter biso to lekisa na TVT. Pour arrêter misala mabe na biso. Pour bilo mabe na misala mabe c'est que biso bakadi ampe. Pour arrêter ki kadi ampe na biso osala makambo eza malam. So makambo eza malam te kala biso kuna kondoka. Parti décidé bolinga te bozalo kwa UDPS bola kabatu bosalela te bana batu ba otikala ba onyokwama malgré que osika mukenza kufana na kata UDPS te aussi mukenza za marche basango mais si personne ba kufana UDPS j'ai vu une fois la femme d'une personne ya bato ba kufana UDPS plaira bina zoelo te na comment onyokwama na comment teka pourquoi ba no teka même nguba na 10e riwana. Mais mobali ne batumba na UDPS. Et lelo, olingi mwasa d'affaire là aya oteka pe nguba wana na sengwe. Bon informer président, moi je condamne pas le président Martin Fayulu. Azam mutu akokoza pe na ba makambu ebele. Mais le président Martin Fayulu est mal entouré. Lobi to mona ba sadar pembe na Kabila leo to ta ba presse penge pembe na président élu Martin Fayulu. Lobi to mona ki ba oyo bandani ba kalbange numbi lelo to sana ba nikoma yengele pembeni ya Martin Fayulu. Lobi to mona ki quand même bateau to mona ki lobi et pas Kabila o Kabila réussissa quitter parce qu'il était mal entouré. Lelo Félix a réussi parce qu'il est mal entouré. Lobi pe ce qui to président Martin Fayulu je mets ma main à couper ce qui est na même bateau ce qui a réussi oyo katangalo je mets ma main à couper. Parce que toyebi bango oyo aloba trésor qui benga ba vie na oloba la nita soko linga kuto kanise loko ana to benga na te fo le loko ana oloba ngoto parce que makabo c'est révoltant nous les autres ça nous révolte parce que soit qui d'avait jour ana ko pe ko ozwa mal ko pe ko ozwa ndeko mususu obino bo benga ka ko pe ko ngalo la za problème na pandi peu de gens batu aba soutenaka am susu eza ba mama mité mama ba mama kako mité mama to sunga bana oyo sino j'ai dit ngapo na ngai le président Martin Fayulu peut-être azamutu le roi va bien comment agenda n'était pas ya comment agenda am so abosanaki mais tant
tant apesi confiance na cabinet na ye eza po cabinet na chaque fois ça nini et rappela on va capable de to comme à niveau ya loba on sait que cabinet ne lia mbongo to comme on raisonner c'est que cabinet bo lia mbongo ya ngo bana dave bo linga siko ya pate boko solo na service ya communication pour so ba bengi bo bisi ba so monika numéro loba ko kiper s'il vous plaît. Botiko yo kisa biso soni po makambo to ko abengi ngambale belé na biso te kende nanu tenter bango touro pesa bango chance pesa mais cette fois-ci to mona ke ba pesa chance belé on to le kisa wapi de tenter numéro de téléphone bon numéro de téléphone on a plus 243 80 pesa pe président Martin Fayulu ba moko pour jouer le numéro pour la deuxième fois plateforme Mobimba il a décidé précisément et pas à président. Entourage à président Martin Fayulu. Oui, entourage à président Martin Fayulu. Payé moko. Pas que tu as la banane avec là. Numéro dans résa. Pas que tu as la banane avec là. OK. Numéro dans résa plus 243 80 89 15 382 plus 243 80 89 15 382. Numéro nanga ngwana obengi butu moy ozonga moko. Merci beaucoup. Tokuta limbala sima de nonson to kene kozola bino ndeko oyo akufaki na changu ndenge ni na vivre. Moi si à Mulopwe, moi je veux pas passer mon abattoir à zemi émission s'il vous plaît. Et bah que océan du Congo à l'équipe de la émission mais par respect de la grossesse. To battre. Parce que bato musu batala biso baza bato mitema mabe mais bon créer les moloko problème na moi sinete est-ce que bo pesi moko bo ndima ke to sala nini to pesa moko ko to pesa moko to bolo bake to pesa moko bo to tala ba dernièrement c'est quelque chose à applaudir ngana applaudir makambo eza malamu dernièrement Serge Welo a uti ko tala 10 personnes au Bakarana Bamolopwe a memeli bango moi masangu. Attends bon on a uti na poche président Martin Fayulu te ndenge ko senga ba cotisation wana. On applaudit. Lelo eza attaque non na ba meeting bosali ata panier nde to monaki ya Mike Mukebai que soutenir les enfants de Davé Kala. On va applaudir. Pourquoi ni bosala ba na Mike Mukebai bana Davé bo sala kote? Parce qu'il y avait des intérêts politiques là-dessus. Ah, notre trésor king. Tokufa, yala bisa bande kokolo ba te to kufa pona Congo. Biso to kufa lisu, te pas so to kufi ba na sima ba nyoko. Biso to kolonga, to kotika na bomo ipona mboko yo, Congo ti to longa. Ndela lo bana komi osukisa mikolo misona ko lakela batu mabe. Botika te batu tout basali ba détournement. Nangabwa la muka, nangabwa FCC, nangabwa cash. Molimo ya drogue la nabana bango mibali. Molimo masanga. Basente bana bato basi ba wanga na bazemi bana na bato longa bazemi ba kufa. Trouble ya na ba famille na bango. Bana bango basi implicité plus balinga lisu banda kuté. Buto comme la bango le roi Tongo. So ba moni mulili ba bien Tongo e bandi. Basi na bango na ba chauffeur ba tricher bango na ba chauffeur. Wa bimana chauffeur comme si chauffeur mobile ne otikena cuisinier wana nde mutu abimina mwasi. Bombongo o ba kolia ba bongo ba ko so ba bijoux ba bongo ba ba ke bekon et ya na détourner mamoto nyoso a détourner yo ka ba détourner miteme ko bobeta ba o ya détourner te aza sauver ba oyo ba détourner bongo ko na so ba mituka ba o ba kendaki na lisanga kalisese mila propre ba zo mbongo ya kabila po ba so ba mituka ne balukela ba ba cercle kala mituka na nde basala ba accident ba kunda bango combattant Mazolanda abona ka mutuka ndabe mama mutuka esprit de réparation mituka nezala bileli ya ba mécanicien eza biloko ko pesa ba mécanicien bongo ba mécanicien bazanga eloko kolia te bato akambela ba sepela ba pièce de recharge te kama na mituka la bango ba o batongi bandako molimo érosion ezo bandako ba mire kwele la bana bango bandako esika
bango mike ba idée ya kopelisaka ba almet nzambe po bandako ezika bango batata bakufa bana bateka mapangu bakoma kobenga biso ba grand prêtre lobi na banzela ako nyonso badétruire na mikolo tolakela bango mabe babi je maudirai ceux qui te maudiront et je bénirai ceux qui te béniront. Peuple congolais Zamba béni ba oba ko béni yo amodi ba oba ko béni ba oyo ba ko sa combat le kuta na nzela ya peuple congolais combat ya lolendo ba oba liembongo pa Kabila o alelisa biso ba congolais ba ko linga ko ndimateke ba liembongo pa Kabila Nzambe yo yebi bango lobato nyata mabelo te lobato pema mopepe te batangisa bana bango na poto me bana baba sa lelo côté niveau za na se biso tokotanga na pasi niveau mata inspiré ba professeur na biso à Congo malgré salaire médiocre baza lelo ko otangisa bana sunga ba far dese na biso ba ko lala libanda ba ko pesa bango même biloko a provision te ba ko lia ba mpukwa ndaku bako lia sardine moko 10 personnes sunga bango sunga ba blessé de guerre nyonso bazandelo kwa kolia te soki bako senga batu bongo na nzela batu bakabela bango baba oyo bako finga FARDC guerre oyo ya este kota na bandaku na bango mwana liboso na mwana sima Kagame na nini Minembwe chambre na bango koma Minembwe salon na bango koma Kivu cuisine na bango Goma to retrouver état ya est na bandaku na bango ba oyo ba ko finga ba enseignant na biso ba ondima niveau ba enseignant na bango te ba na bango matoye ko mama ngongi ata batangisi bango na bekola ba niveau matate ndebo etolobi lokumu na Nzambe mpungu tata mokieli eza na biso nyoso ingeka